Eurozone TV, Eurozone TV. Cynthia TV, Cynthia TV. Bandeko balandi ya bilengi site Erosion na pesi bino mbote. O ezali emission na bino sans tabou. Bandeko balandi emission ya sans tabou, j'espère bolandarango à tout moment à chaque temps. Émission édifiée rabino. Et si la bande émission où il pèse rabino ba masolo. Et ça émission où il sunga rabino. Na banda on a ébi pe ke bino ba na poto bo yebi na bino. Na ébi ke bino ba na poto bo si bo découvrir mambo belé. O ya libanda mboka mais bo kokonde masolo. Bo kokonde masolo. Na bo sanité Mimi Chikeva. Moi na poto atanga Mimi Chikeva. O mutu na oti. Mi makanko ya mkailo ba makasi. Na bo sente joli lukombo na kata Grèce au sopi pétrole au fouti pétrole mais lelo na plateau na zanga mokote na zane lombe mwasi mwasi mo kwa kenda sango pa vandi sama masolo na kata bokoko bo s'abonner massivement na bilingue site et raison bo za de site kande na lobela rabino à chaque temps chaque moment bo kenda bino par-ci par là te. Pour ce tali koto, aux adessus, ce zongi boy, ma tro, mena bilengi site érosion, ma sola vrai vanduan. Ba vrai chéri bazawan. Ma mba bien zawan. Bo s'abonner massivement, bo vivre ma maman ma kasse zana katiwana. Le lo nazanga mokote na katia plateau, nazana maman mora kenda sango kande na ebisibino, maman lobe laka, ma kamba wokoko. Ata to sali ba mindele ndenge nini masola mindele ata bo meme ngo ndenge nini mesuka suka bokoko nde fin po bolongo ape poto boya ka po boluka bokoko lelo na embeli bino elenge mwasi mama moko pa ko lobela lelo po na tina mwasi na mobali. Bonjour mama Nangai. Bonjour madame Angelus. Merci beaucoup mama, bonne santé. Santé Nangai ça cool. Oui, ça se voit qui est cool vraiment. Bon, maman, on a essayé de quitter le lieu où il y a un dac ou un yo, où il y a un bibi chopé malamou. Le lot est tout le bela, pour nous mettre Bali, la basse. Oui. Nous assurons, na Congo, na Poto, partout dans le monde entier, hémorroïde. Maman, on a hémorroïde, ils ont bombardé mes balles. Ils ont bombardé basse. Total qui, quand on a vu ce bébé na Poto, bazo vivre car on a des difficultés. Bazo vivre car on a des difficultés. A osoa moi si boye pour passer les rapports comme il faut. Aza toujours l'icolo l'icolo. Aza sans tabou hein bande konangai. Bon ma bête donc moi bali pose moi si a si baye. Hein? A si bema zoli katana ya kota na kata libolo moi si. Na ba difficulté. Maman. Na minute to lobela non pour na mibali. Loba non maman. Au traitant vraiment comme il faut. Mais tant que nous avons dit ça, nous avons dit ça. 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 C'est-à-dire que nous avons dit ça. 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 Miklis nyoso les apprendre bino trara kana ko bosa na ngaita na ko bosa te parce que ambiance ona les a ambiance moko elenge za vie a mutu vie a mutu elo ebenga mike mobile ezali kata mobile babengi mwasi ezali bulo a mwasi donc mwasi soko babengi mwasi les a kapona basse si mate ou bien botete ozani te okoza naturel mais kuna za bien te ngondo ibeta kama traka mutu ayoka ka pesho kite vraiment hein. On a une bozawade. On a un zo ben sa bango baya. La ben si bango tout baya. Baya. Baya est pas princesse naturelle. Asiatique et balaya mounene. Goro musica. Dondo l'os li dans vika bawe. Donc, biloko o eza o eza se bele. Biloko ya o eza te. O beta chan o diskite. Makambo ya chan eza te. Oh, les années au bétin de ces bénins, moutoua chez Binamina Katamuke. Ok, fidèle téléspectateur, babonne la bisa bilingue site érosion. Nasi bozo yo kabino moko la reine. La reine. Ma solon dengazo lo bilango. Bande konangai. Ndenge zawana. Bo s'abonne massivement à bilingue site érosion. Bo osala de cité. Maman nangai, nazongi sous ce pan a yo.
nasi rolobi aki a masolo bi fandi mu toa chifwe beta rolobi a biso baluba yangonde masolo ezabo komo bala toza na okitoko ndeni meso kuna na se masolo ezate ma tru mama ko kangate se defoulé oza sans tabou pour ba toupe ba comprendre faut tanga eloko ne loko na kombo na mo si sengolo bali bolo olobi libolo soki sengolo bali kata olobi ni kata mama so bolo bali soko olobi libele olobi donc mais quand on colobe la peau na ba mibali na biso o hémorroïde se kota bango lelo bazana bazo ba te ba kende wapi bazo ba te ba lele pa ya nani mama lokoyo to kute na o se yama ya munene mela ba mai to amike mais quand colobe la bango pe o lak sa bango ba kisi yango pona mibali po to kozonga sou pona basi lobela na bango bango mama na mais na kokolo ba boye mwana mobali mwana mobali kan dengena lo bakeke oza beauté wa boga mais likata zo salate. Donc, on a un chiffon. Par exemple, moi, je suis en train de faire des choses, je suis en train de faire des choses. Mais si on a une éponge, c'est-à-dire qu'il y a une éponge, on a pété. Et le côté. Quand on a un safou, il y a un bagage César, il y a combien 15 minutes au télé. On a 30 minutes au télé. On a 4 ans, on a un laboratoire, on a un laboratoire, on a un laboratoire. On a un Bilia, bozolia tamusu za biete bokomo linga balix c'est trop boninga sous traditionnalité la Congo na biso. Mais seulement penza vraiment traditionnel les en défin. Utaka la même yemo kona mubutu. Azala ki chef ya mboka. Yemo kaza mubutu azaki chef ya mboka penza naturel. Azokita le bitenga pe lelo na ole na nga dikalakasa. Lelo na ole na dongodongo. Lelo na ole nga ingai. Do tango ya beta ki limba. Ala limba sina ya. Boti bane bele na basi. Donc, il y a un traditionnel. Ce que je veux dire, c'est que je suis traditionnel. De côté, mais il y a un peu de musique. Et que je suis un peu de musique. Et que je suis un peu de musique. Et que je suis un peu de. Vous comprenez? Ok, maman, je suis un peu de musique. Bon, je suis un peu de musique. Je suis un peu de passer. Je suis un peu de musique. Je chambre. Azo si ba yo moi soso komi déjà na niveau moko 5 mobali fois kota yo pour sentir goro musique hein les kata musique pour ba mama les soka dance et kota na kati et ça va danse en kota zo lo ba wana mama na ngai mais okomona yo mama tango yo komi na passe na don na posa eloko wana ya mi ya hein o fungoli mama uzongisike ka dé mbala mo papa a versé mama c'est comme mibali ya modèle wana. Solution à Bangwe, c'est pas nao maman océan. Mais vraiment, solution est Zali. Tant que vous avez le livre, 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 rythme nyonso et vanda na bwende. En tout cas vraiment ta yozo kota ka bwe seconde ou kweyi. Na sa ya ni. Il faut na beng sa oya. 15 minutes ozo ni ndeko za laki. 15 minutes nga na masarate na ranga nga pete. Eza musala ba koko ba pesa. Ke to lak sa ke goro muzika e fonksona ka e pa asiatique oseya. Donc e bale mnen. Yaka. Yozo mwana ka yo mokoka yo mokoka mo papa. Sele mwune okaka mukebo yo. Oh chéri, en tout cas, vraiment français belé. Kuna ezakana français te. So kote penza kuna ezakana français te. Kuna ezakana ngo batandre so na te. Do se pesa mileke papa nenga za buya kuma olia. Panza rience. Panza borango. Poto za bande kote. Yo olinyinga. Nga ne efoli na zana. Kitoko wana ya yo ya ilongi. Efoli. Eye pembe na nase. Potske inase na onde na landaki. Pourquoi ça ne peut pas être trop? Mais tant aux autres bêtes à bonne santé, il faut que nous nous sommes les bandes. Et Simba, oh, nous sommes comme ça, nous sommes les bandes, les robots. Nous sommes Simba, nous sommes les masses, nous sommes les masses, asiatique a joué bien. Donc, on a constaté que parce que les gens ont été très bien, beaucoup de personnes ont été sur place pour sentir que oui, ils ont changé par rapport à ce qu'ils ont fait.
exacte beaucoup obligé que chaque jour hôte mais la cabo ba comme te gelo angoro angoro ko bo mon attention et ça mon attention ko ko fana angoro ti hein est gozo li angoro ye bi angoro ti na angoro hôte bo mama ezani no ye bi angoro ta beba kis musu to sala ka bana bo ye bi ten ne to sala ka bana mike na banzete wana yo gozo kis mo dozo mo ko ti na te ba betelo tanga usi ba chilo na mai azu tanga usana na mai ya pompe sote ya malili ya pamba ba pesu lo bi kuna banesa susu bajare lo bi kuna susu ndengo za lakini nyos e fare mu pepe sili na pine mo e kar na etambule zate do li kata kufa na ute tu seriezima do mo e ko zate o vivre bien so mo ninga ba yambinga na plateau na sata bua baebi biloko nga na sala ka meme region mo bimba ya sata bu balia ngo ba mela ngo ba yebi ndenge na sala poso zo mona bango ba disposer nga bu zo mona bango c'est à dire luka ba adresse za ka nene nga ko lobana ci adresse za ka normal na ko pesa na nga ebelete awe za ka teto sala ka ba test te ko ya ko ko ya ndena ko tala ndeni yo zo ka consolation nyos na ko consoler sur place. Na bengi si ba papa boza décidé vraiment do polo ba ke ba chombo no sala katano no sala ezemi niti mke je na kupeso bokoko na bokoko na weba oya bela katansho na pese do zoyo na weba na sala bo po bina boko mukaka ote ba komi pe bele ba sedu boe bele bele ti ba te banyo kaka ope ba zisufi infection ezi bele infection eza makasa na na Congo na biso pou bele za partout toza bien te infection bozonge la bokoko bokoko nde bozonga la bokoko ba papa po bonu na bien ba papa ba komo kufu avant papa 40 akeyi atiki mwasi na sentiment ba papa 40 ba zo botse biso bana 15 ba zo botse bana bana ya 10 ans ba botse donc ça dépend la mouro et siko kenda ko tombe mais ba papa lelo zo kufa kaka bo atam mu kongo ba lebike na se ona yoke mu kongo na zo baluka na ko ko baluka na mbeto te yo so ya ka epana nga 15 minutes ko baluka ka wana isika nga na zo peso ukisi 15 minutes zo baluka wana pe hotel mo bano sala physique sala pompage na bise botele makene na zanganga te so na bengi si bona bengi pona lubiko tango koko a pesi et puis nzambe a pesa ki mayele na banzete po pouvoir ya liboso mwana kana mukile za nzambe nde mutu a pesa ka banzete pouvoir ayoko pesa bible to yebi yango bien sûr mais tango nzambe a sali banzete après avec na sali banyama na sali bamai bambisi ezakina na mutu te yo muto ya kisima ukuti banzete telemi mais nzeta le ko pouvoir nzeta le ko pouvoir comment ça veut dire bino boya ka bukoko pozo boya bukoko pona ni mundele avosa la kisiwana biso ndeto pesa ka ye nzete po atamizango na machine ya lamba mais force na ye na biso eza diferent po malade musu e po mundele suke zaka ba opere hemorrhoid ba opere ba ko opere pensa mo somba kifundi vraiment papa oza olukaliwa o umena na mukilite prostate o umena na mukilite batato basi baka basi mingi ya onde babela ka ba prostate donc misi sana ye nyonso sali e bloqué mon pepe koti infection koti ya onde mona ba papa za beka zo bela prostate suka suka ba ke ko pero bazimu chopo ba che mba mpanzi bila ko yo bien te zongele banzete li traditionnel li naturel o ya biso toko pesa na biloko o batu ba ko lia po azala bien na misala na ya ko sala atambula ke na ba biro kumba mutu kona ya leza kumba moto na ya leza zongele biloko oyo zo mwana awa evandi awa eza surprise soki kaka olobike na koya yaka oza desite. Ok, fidèles téléspectateurs, je m'excuse, les abonnés à Bilangi City à Erosion. Nasi Bolandi, maman, n'a biso au Seya, ma kambébele à l'obi. Maman, n'a l'imina se lever pour moko beouti pour bête à la minute sur Aboué. Oh, et ça n'a battu belé. Babanga ka tam sukoya komela bakisi na bino ya bokoko bakisi wane za ka 100 doses bakisi wana komela ngo boye o mona plus tard et sali boye mama mekano ko tali sabato mi balo ya poto wana po vie na nga oyo do bara mingi wana vie o mi ebi yo moko to tanga kombote o ebi yo moko vio lela ko dobe fo lela ko siba vie maya munene zali abo e mela ba mai to mike mike vie pusana ozo kisi et sungao po vie kende sou makasi. Alors maman me kana ko tali sa biso yebisa biso ki sina yo zaka na ba dose complet ou bien ezanga pe ba dose ne ba ke ba kisa bokoko kande neza bo maman journaliste na ko lo ba bo ki si nyoso medeso yo musala ya yo koli ayebi dose na okay. Soko yo kola ki musala wana ke ko pesa mutu ki sete po boma batu ba pesa ka mutu kisi na musala wo yo yo ko biso to yokala na kata matiti na esobe na bakoko oyo batikala biso biloko oyo
mais yo okotanga na mukanda na yo okumba biki po ozo tape le susu pona nini oyo ko la medicine mais medicine n'est pas traditionnel eza pouvoir ba pesa kango mwana ba zui mwana ba kena na nzamba ba pesa na kongo asika ba pesie pouvoir bon nini pesa soso pesa taba pesa mwasi pesa mobali po biloko to sala eza pona mwasi na mobali okay. Ya ndo mwana to pesa ka biloko mibale eza différent sexe ya mobali sexe ya mwasi to pesi ba bibwele wana yango bibwele wana yango eza lokola mbeka oye pesi na pouvoir pona nini to traiter ba tu babika na liloba ya pamba oye eza et création ya nzambe ye moko mais soki na zo sala yango boye eza pamba te eza poke na yoko liya na koleksa mutu dozi te na koyeba nde ni mutu oyo aza attention na yeba mutu nde azaka na secret na yeba mutu nini nde aza faiblesse spirituelle boye comment c'est possible nga na masaka mbali likata te ntango yo oyeba na ngai te eza nde boye bobo tout ça nazomona kati na kopesa okisi wana nyonso na ngoya nzambe na moni na kati na pesa okisi na bite promo oza na ngoya yango est-ce que oliaka ote na liaka makasi ebele bayaka epana bako nga na liaka na ngato orgue aliaka na yeti na bamama mikolo bato oyo sango nazobengisa boye ifoli opusana oyebake kisi oyo eleka nango dosti ndenge oyebelike ndenge babete okisa mbete na bakisa bukoko bato mosusu me yaka awa oza desite na maladi ozonyoka ok mama na ngai nini naloba mibale oyo bazaka makata mike po lelo nde masolo eza nde mpona kanda olobi wana mama esenga mobali likatafu ezala sikoyo mibali oyo babotama likata eza te batindeka likata moke po eloko ango mpe bonga eloko kuna na kati fo yokana te osentir vraiment ke non okutai na mobali ya solo elombe mibale oyo sikoyo baza na baprobleme ya makata wana eza mike wana mama est-ce que otraitaka mpe yango lobi wana mpe azwi bakisi likata mpe ye molai eye monene po likata efe toute amatrice mwasi asenti ke mobali auti osibanga don ata na bimi na nzela naomona moto mosu te naomona kaka papa na ngai wana mama so oza na bakisi wana talisa na mobandi mpona biso ya liboso nakomeka koloba boye eloko ntango mama azwaki zemi aboti mwana mobali soki omoni mwana aza sante mingi otali na se na ye likata na ye eza moke ondire linzaka ozowelela mbangu mpona nini balongola ye poso tika ye tozwa pushere na biso ya bokoko topakola ye mwana bana kovibre na kati po bana mosusu ndenge bazaka na libumu bamosusu balalaka pongi esprit wana ya nzoto na ye mobali ekozala te mwana mosusu akobotama lebita oyo alandi mayele ya tata na ye oyo alandi mokaramusi ya tata na ye lokola sikoyo mwana mosusu azaka na ye depuis libumu alali na ye ozomona lokola eloko moko bekoningana na ye ata kolia mama ekomipasi yango probleme yango nde omona babotaka bana wana nzoto na bango eza mokuse ekalikata na ye moke lokola linjaka toprendraka soin avant bakata ye soka wana poso wana tokataka wango na refuge te oza na kata maternité boyaka bima na mwana nao libanda mwana na ti poso wana ekemba ntango ezokemba ntango olatisa ekushe soo olongoli yo moko osimbi ye osentir abimisi masu ba pression soko abimisi masu ba na pression c'est-à-dire likata mwana na ezozwa forme batayaka mwana na mama soki mama ataye mwana te mwana akokola na ye ka vide boye surtout bino ba monsieur français surtout bino ba madama de français français ezoboma libota na kata ndako lelo okoma ochange libana nabota na oyo mwana azozwa gu na ye te azozwa gu na ye te aya na ye tokotraite tokopesa ekisi ya komela pamba komela na ye kisi likata na ye kobanda ozonga malembe malembe ekozoka parce que ekotaki deja na kati na bana oyo mosusu bazobotama tala ozomona mbuma ezokimba ekei oyebi eloko te oboti mwana mwana aza na bainfection ya hemoraide yo ozaki nango nango mama otemokango mpasi zemi ezaka nango mpasi te zemi eza kaka malewa olie olangwe olali ntango makasi eye osali nini otambola osali mbali msala so ozala zemi okatakatakata makasi onyari wana eza mosala nango yango wana lemenyarikoso wana mosala na ye yango na bakatakata ye po ye azali buka efole batutaka mbika batutaka pondu basala mosala ya makasi na eloko wana ebomaka mutu te kokanisa te so mobali aza likata monini boke wesoko azwi ngai abomanga jamais eza presso ya bilenge basi eza presso ya bilenge mpenza vraiment bana oyo bapapa oyo bamakata bango eza moke mokuse baya awa tokopesa expérience epui tokopesa kisi mpona nini bozala bokosepela na kata ndako na bino koboya ya mwasi na yo te ube moyo mwasi koboya ya papa wana te poke aza na likata moke anakomaka ngai te kosala biloko wana koboya ye te
Ok, fidèles téléspectateurs, les abonnés de Bilingi City Erosion, si vous voyez que maman Océan est dans le lobby pour nous balayer au bazar, na bango makata. Boki na mino par-ci par-là, te bande kona nga basi. Ko boye pe mobali na oto poli katezate. Yo ya kaka pa mama Osea, mama Osea ko lamba ye. A ko mise na grandeur yo lingi kaka. So pe lebe ko mamune ne so ndeni kaka. So pe lebe mune ndeni ni kaka yo moko kaka. Bon mama to chite po na makamu ya mibali, siko to komi na bana basi. Bande kona biso ya basi, o lelo bazali ko ka mobali a zuye, a moyen vanda na yezate, o mama wana abimisaka solo mama wana azama imai mama wana sito biso basa minene balobela biso kakao bana basi wana bana basa minene bana basa minene mama mekano koloba na pona bana basi bazana ba imoyi basi okoko ko satisfaire du bal na bango na mbetu te basi okoko sukola nzoto biete basi okoko brosser munoko na bango biete Nabi ke basolo musupe la rabasi peut-être infection de mozolo ba wana kaka misupe za kaka botama misupe za kaka keno ba bwa ke liye yebisa biso non ne surtout wana o traitaka ya ko bwaka o traitaka pe mutu soki akuna ba problème wana ya ba infection ya ba hemorrhoid mama yebisa omoni bana basi na biso o ya lelo oyo modele biso tozaki na botami na botami pe na koko na ngai biloko eza koko na nde mutu apesa ngai tango na botami na za na papa avant na koma kokende ko kosola na baninga na basi na koma na mo periode boka bebe ah mwana ko kisi 14 ans c'est que alinga koma mwasi okay awa zakina ni mwa ilili ya pamba siko akomi mwasi koko akozana nga sere sere po mwana bazwa ka swa ya mwasi bazwa ka yesu na mama soit koko soit grande sœur baba ba grande sœur ya lelo azo ki pe vivre na ye mais le kola koko azali pembe il faut koko ala ki sa mwana kola ta lingwanda kusokola mai na se soko che cantine na mai kusokola ndeni est ce que kuna ne kota ke beleto na nzoto na ndeko ta ka ibele ko cha fulu fulu to poko la kasavo lelo basi bazo zwa kaka kaleso angruti ngruti na nzoto tango ko toka boela mba pembe ola tibo yo ka mama na salite ndezo matanga ka tela mba pembe o te mafuta na pa kula ndeni sala ka mabu jamais mwana mwasi kata makunza na yo bon malibolo na yundi okay sokola mai cha mai kantini mubinda zwa mai na yona sokola sokola kota mai na kati titi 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 ebele hata nikolo che nike promo mezata cheka mai kuna ebele yomo ko sentir matrice vande ka so munke eza deba deba c'est à dire o komune mo un peu infection ya hemorrhoid donc soko ba beti ozo ka matrice ezo te pate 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 matam papa zo si ba les autres pâtés, on n'a pas passé, on n'a pas trompé. On n'a pas vendre. Lobby, règles, échanger. Tantôt les 12, tantôt les 20, tantôt aux autres, dans notre direction, aux autres, qui est le problème, c'est que les gens ne sont pas sur la main. Ce qui est que les gens comprennent que les gens sont en train de se faire, ils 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 sont en train kokena nayote okene pa binote vanda tokozongisa makansi na yepe tozongisa makansi na yepe tozongisa makansi na yapartia libolo na ndo tokozongisa makansi na yepe mukolo ako yako beta bwakuti olokola mwana kenza oza sek abimisa fulfulu wana te kanga yena kata banda ba makunza dimino kata mbali na makunza po suki wana suki fronte na bino mingi ekoti soki ekoti na kata nzoto eninga kana matrice ebota kalokola ba polo o esala ka mutu na kata misu ebedisa parce que matrice a le cola loupé à misu et linga kasugite linga tasite et linga zelote yo batele di bolono malam produit peto zo pa cola produit to zo pa cola oyo ya ngonde mape makamba ngela zo zo mbo mais yo zo zo eloko te yo zo la ne passe produit ta na pa cola nzote kumi pete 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 makas una pe lembichi dute panzani panzani muni masoko nyoso ekoma banduta wote na somba wa abijana ona somba bo kingani bo na somba movati bo na za bo mundela zo zwa mbo suko movati ona zo pa cola bo kele ke minute bo muni kanser e beti kanser ne beta mutu ne ilo c'est à dire beti ti kuna na sala libo na e tumbai pas ko dans zo pa cola movati zo pa cola ti wa partout ti nyoso nzoto na yo bongote
Tika taina yondenge nzamba salio normal. Etilize bokoko, etilize kobatela na se. Tozana mabanga oyo longola ka ba mama yo na nyoso eza ebi mana kata nzoto mwasi. Na pesi conseil na bana basi ba jeune ba mama ba grand-mère. Donc ndenge bozana grand-mère akomela kisoyi. Aza mukolo abotaki biso deja amemeki bakilo ebele. Akokoma mama mo ba pete kozala te pomme bolo bakake koko boye ya 70 aya komela kisa bokoko pa sala ni. De tomeli saka bango baza posa na vie. Ala la moitié de mes cas, ça pose la vie. Ma cancer, on a su ce que ça a mais à cause de la cape, mon bal n'est pas à tindre à côté à l'élite à Sibacana. Mon bal à couper à l'écartati. La nom n'a pas père, mon son village n'a bicho, baso bota n'a pas n'a 15 ans, bana 18 ans. Mais aux autres, la père âge déjà 70 ans, 80 ans. Vous comprenez? Les promesses à que. Bakoko wana pe bayaka bazwa kisi makona bango comme kilo comme ça la passe bazo kan zoto passe passe na nzoto bana basu nyoso bayebi ko sokola maite so muno ebe sokola maite yaka lukanga so lukinga na ko peso kisi ko bendo biloko wana tu tangwe bendi ezong so na peti ya kusiba na mobali luko kanga mapena mtu moko eloko na tele makasha ko mama kanga mana mobali moko mobali moko nde gunde esengu yo zo dinga ka oyeko to babeti o yaza ya mulayi o yaza na ya mukuse o yaza ya muke pona luko so mbo te bakoko bazaki kobala bango na eloko te kitunga kaka o ya bambala ba soso ba yena taba isi me ya lele ko kaka to sala biographie emele bongo bien te yaka ozo swe na yo yaka ozo swa to kolo bali kambo ya nduta pona ni diminuer nde produit. Est-ce que nous avons ça? On a quand même vrai chéri on a vendu na yawa. Na vendu na yena plateau na ya awa. Tala na nundo omo na kutu ndenga za laza kalu. Aza couleur net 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 te. Kolo eso omo ni makole ne ilengi ya kotala yangu. Yesu ko bako kotala suma kolo. Tso tala wa omo ni lokole eloko moko boy ba kati banjolo. Pona nini? Yango nde makambu mama. Ozo ka nzoto no ozo kambi kango ozo besa. Wate munene nde salinga bolukuta. Ba mama minene bazali. Bazali wana minene penza bazali apasuka bonguti yeba ko sokola yeba ko soigner so yogi de mukusa awo zo sala na kata libolo boy okomo tele makabo eh kuna ikut nani kabena mungwa kuno zo kwanza nini biloko kolia sikoyo oko simba kabo ne uto kwanza to sokola suma bo biloko nyoswa na ezaba infection to peso ata conseil oyo zo ata matei ozo na kisina yo akubungisa yo ali to yebisa ndeni mke mwana mwasi abatela kama kunza milaite mwa mwasa avanisa kama kunza penza wo vanisa makunza kola lokola suka ya mtute bote ya batu na epoka kala na bible so tali bible atana ba foto ya ba Jesus Christ na ya ba Jacques banani tutu nyoso na ba Job bazaka basi bazana suka ya milai meka suku otala bien na mapeka na bango ezana ba sukiti okay. Soko tali bia. Donc, ce mois-là, il y a un des autres prendre. Il y a toujours un trône qui chasse. Et mon aide, c'est un bon. Et mon aide, c'est un source de ma c'est pas ce temps qui fout une noyau et comme pète. Et au bocco, c'est la toilette, au bocco, c'est la nuit qui va pion, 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 le roi montagne. Bon, ma couna, à l'air qui la balabane. Normal, il n'y a jamais qu'on peut être dans les vides bon. Mutoko ko sumba sumba ba sumba sumba bo dali vidi bo e bongo oya ozo kisi toka na kifunywa na toka nga yango nye ebi mana apeti bo so pe ba sisi bo na apeti oko vonda bo te onjira toza na mboka te toza na mboka bo mboka na biso ba koko bazali et puis bo zo ka vraiment ba président de la république Félix tu sais que dit Chulombo za père na biso na minute otamba benga mutu mokoze c'est-à-dire yende urua zo kamba madili botala makambo ya biso traditionnel bozo traditionnel na valeur bozo ka ba journaliste baza posa na recherche oyo bozo bango na valeur bo pesa bango vie na batona ba chef parce que tant yo zo mona ke ngana kenda ke pande kuna ngana na bika ki te fo na sala na ye mission et lokona za très important vraiment et lokona ni boko produire na vie et lokona ni boko kamata na valeur po to lebi ke nakala nzamba zalaki me bakoko pe bazali
ben loko la balobi ke na sembula mata di likolo ye moko Yesu eske Yesu aza na santo aza di kolo aza di kolo aza ko prendre bien sûr soin mais na senga ba président de la république ba ministre tout ça boye ba kandeni ya kukamba bana na bino ba journaliste bazo sala misala suko ya malamu to ye ba kitela kinchuto ko ko mala kinchuka pona ba journaliste na bazo tambula vraiment mikongo na bango ezo sala bango passe tant monique na tambuli trop na ye ko sala émission na batu na ke ko sala na boma monda but azo tambula azo sala musala suko retour na etan azo zong awe mkongo passe yi makolo passe e mori de ko sakane la yepo azo lia ko lia o alia kakuna na azo lia ko to eza diferent ndenge za wane foko zo ka ba journaliste na valeur okay boye ba ko kamba bango na maboko na bino bozo banke baza bana bana ifale ba lia na kata nda kwa babuti na bango ba watu na bango baza banane bino leta bino ba premier ministre bino ba président de la république bino ba tunyo so ba journaliste o banane bo baza ba député national yo ko zo mbongo po obongo sakaka pale na mais biloko eza na kata eza très important mwana lobby abeli o akangami nkoyi nkoyi wana mwana kufina journée mwa mais na buko ko so mwana akangami bongo na ko badu sele ko na sawa na jupe chair na poti mwana na elongi esidi 2 minutes mwana malaria wana senini esili mais so tant que na hôpital nkoyi bazongi sele akangwa mwana mai na zoto te bako kima na mwana akangome badu simisa ale oke na hôpital ozi mwana na ale bazongi si mai mbala moko na bakisi te bongo te Banzamba zola kisabino bino ba president zola kisabino bino ba kunza mukilo zama la kisabino ke malade mususu basala ngopona kolongola ngoko traitant ona bukoko okay malade nyoso te bika kana traditionnel oyo zo bika na traditionnel bozo mwana o e bika kana ba hospitality oy moraide ba coopérer ango bon ngana sana problème te na benchi bino boya na za balabala malundu soke bolingo bozo ngai na nzela ya Monsieur Oyo, beaucoup zwangai. Bon, nous avons zwangai, nous numéro, nous beaucoup zwangai sans problème. Nous avons aussi la cabine. Bon, nous avons basé yaki yaki, basé par longo longo. Bon, au bino vous avez. Nous avons ces cabines fort. Ok. Bon, s'abonner massivement à Bilingue City Érosion pour Bilingue des Alliés à bout. Ok, non par ci par là. Si vous avez besoin de découvrir maman Makasi, y a quand à Bilingue City Érosion. Oh, vous venez de maman Baboui. Tala kaka. Le bino papa. Bosi solution pour les hémorroïdes et dérangeant mboula na mboula. Le loba maman va décobasi hémorroïde causa ko sokola nzoto na bien. Na sirose ya maya munene. A ebisi bino. To komi ko chité na émission na biso, maman na biso. So causa na moi quelques personnes na oyé ben na bango ko pesa bango mbote. Té na ko benga na j'attire ko bila. Donc yé kande yé meto za na yé. Ya j'attire au moins na kanga na ndenge ya mutu washi. Parce que na bina ka na beta ka mutu washi. Na sala ka don na mi sentira nzoto na na pepe nga bela musumba te po ba ko nzumusu bino ko tuna nga ke ba aluketo eza ya yoto ya mutu mususu presage ati oza wa comprendre kaka masolo ya ngo kaka o ya bia ata yo moto lo ba ke po oza ministre yaka o ka so nte tinda ta mutu aya zwanga ja chingu bila tinda ta mutu aya zwanga pale na yo ba mama ba ba sababika mama Denise et pa na yo Ah, yo moko yebit kabukul. Pozo kabukul o mabeza wapi? Te ofona bana kwa raisonner te po ozala première dame. Te wa première dame. Me na bukoko na biso toza posa pe yo première dame o vivre o pesa ngo valeur. Okay. Ponenga za wana ozo tambula ozo sala musala na Kongo na biso bien sûr. Mama Denise yakako benga. Benga taipa na pale na koya. Talakaka. Nako nako lo bakutu ya trotto yebi chikeva yemoko na mimi chikeva ayebi ayedinga chikeva deja ya yebi ayebi talaku kasai wetu to betli chikeva mbala na mbala donc gaza mosmoko prêtre moko ko sakana te po asola ka bien mimi chikeva ne za na asola ka bien yoko ka tende ozo mwana mamumutu ashita telemba azo benga la bino osea azo benga yo mama chikeva ah meto mwana na ozo susu te po nina na yaki na tere na yo hawa er moko na matonge ona kwa wana entre ya pozu matonge tarak michikeva to mwana nako to mwana ok merci beaucoup bande ko balanja bilengi site rose na pesi mi michikeva ba gros bisou bisiko zali na si michikeva zo mona ka yo moko mère a poto tango ya ke na poto kutu na kati libu mwa mère na ya sa mona deja poto na bo sanite joli lukombo osopi petrol futi petrol mwana mobali a lo kwa mobali mais momi a lo kala na ndenga jete Ma gros bisous bisous aux alliés. Bon s'abonner massivement à Bilingue City Érosion. À la prochaine émission, il y a Bilingue City Érosion. Bon aux alliés de cité. Maman, olobini no malobano asuka. Ah, sukoya wanazo ko pesa kaka numéro
0 85 89 09 85 2 à la fin. Ok. Répondre encore. 0 89 85 et ça 0 85 89 09 85 2 à la fin. Donc ce que ben quand numéro ana naza musikate au moins quand la terre balle la bibi mena kauka côté bate ka mitu kawana so comme kaka wana kalza malula o e mosengo sike zaraki okota kana veni malunda so ko bengi okuzwanga baninga deja basiba yake nalinga opesa numéro mingi te mais le roi ba journaliste ba za kama kama nabango talaka kaba yebela fresherie le loi yebela danger bo benga kaka bo benga tana namba na bango so bengi ke ba yebisi ye chieze za yabango po bango basimba ngona maboko. Yanga benza na benga ya kitalatala do so mona na moni ngomba moko na vibrer ye pa vibrer to katane lango borongo soka da simba moko to beti $2 mumbiri mumbiri etumba ava ava to okere biso mumbiri mumbiri ava bo yo kuna epa nayo oza vava oko mte zela nanu zela na sokola oze oza ki wapi kuna za kazela te pesa boro bali yango banyatango yo za koko na ita wa mona nkashite wa mona mona mama leki te oya ki polia yango. Il y a un cavalier, on va se faire la balle. Ok, ok. Merci beaucoup. Toshite na émission na biso, ba gros bisou na ba abonné na biso. Oh bolinga na biso na bolinga na biso. To pesi binoka bambo tebele. Bon s'abonner massivement. Na sir na zoe sabino, bon kende par-ci par-là. So sa besoin de découvrir mamba bien boui. Na ebike, boza de cité. Moutou na moutou. Azu par na. Erosion TV, Erosion TV. Sentia TV, Sentia TV.